Bonjour la famille, j'espère que ça va chez vous, ça va aussi chez nous. Ben voilà. Naye lisuna lisolo, naye memeli bino lisolo moko batindeli ngai. So boza na masolo na bino boko tinda, otindi lisolo na yo na message nako tanga ngo. Yana ndeko moko ayebisa kinga lobi napesa numéro na nga WhatsApp po batindaka ba message. Numéro WhatsApp na pesa kango directement te parce que nazaka na numéro moko privé na salelaka. Alors na préféré na noter pour l'instant kocha numéro nanga privé na les réseaux sociaux parce que talaka eza numéro à famille en privé, mais on verra dans le futur ndenzamba robombisa. Je préfère soza na message tinda na Facebook directement. Na Facebook nanga na message na box na inbox na kokiko tanga et puis na beti lisolo na yo. Je comprends, c'est plus facile et ça la audio, mais même na Facebook peut avoir la possibilité ça la toujours audio pour na le bela lisolo na yo. Mais bon, au koma et on verra quoi. Sinon na le bela toujours soko chango. OK. On a lingaki na loba yango wana avant que na beta lisolo nanga. Lisolo nazana yango eza lisolo mulai pe mingi te. Lisolo ezali que ndeko na biso moko ya mwasi Silva ndeko wana bala na yebisa bino te so na ta nkombo mutu eza nango kombo nete to cheka kombo po to longoli kombo na ye. Ndeko wana bala mobali babana na mobali na bambule ebele bavandi ensemble bandi vi na bango malembe mobali azaki neloko te babundi mobali azaki étudiant ya zaki étudiante babandi vi ensemble petit à petit. Dieu a fait grâce mobali azu musala ya azu musala babandi travailler mobali azu promotion mobali mati mobali komi na musala kitoko. Alors mobali yana za reconnaissant que moi sur yo to bandi na banda bu mwana. Alors atiki était atimos na ba standard a kitoko bavandi très bien. En tout cas ils ont pas de problème. Baboti bana 4 mobali yaza ka mibali pe basala ba erreur à côté pe aboti pe bana mibale libanda, mais tellement que si vaza mutema munene aswa pe bana wana nyoso abokola bango. Donc azalo kwana bana 6 mais na kati bana wana en tout cas baza bien baza kutoyeba kutu pe te ke bana wana baza pe ya yete. Donc baza bien baza pe na problème te. Qu'est-ce qui s'est passé? Lisolo eza ndenge nini ndeko na biso Siva azana leki na ya mwasi abote na bandeko ebele abozwa leki na muka mwasi banda mwana wana za mukie. Donc ndenga azobota ndenga azana mwana wana deja na maboko leki na ye wana abokoli leki wana pona ye eza leki te pona eza mwana ndenge ezaka mama boti mwana moko na bo vieillesse na ye. Alors yo zwi leki na yo wana donc tellement que mama koli obokoli ye. Donc mwana wana aza neti mwana na yo aza compté parmi tes enfants. Alors abokoli mwana koli donc azotanga ye kutu mwana te azotanga leki te atanga ye pena mwana na ye. Alors si vazwa mwana wana abokoli mwana azokola mwana pusani bazokola pratiquement bapero batant moko na bana na ye quoi bazokola ka ndenge moko bien qu'azaki plus âgé quand même il y a quelques années, mais bakoli ensemble na bana na ye. Alors ça peut différence te aza très bien na bana nyo surtout. Alors bana bakoli bana bapusani bana bazui diplôme de ye azui diplôme de temps leki ya Silva oyo azui diplôme de temps. Tant azui diplôme de temps mwana alobi okota faculté moko na Kinshasa a banda classe 9. Tant mwana bandi kaka première année na ye mwana azui zemi. Tant leki azui zemi et ça va pas si mingi parce que pona yeza neti mwana na ya liboso. Alors asilika ki makasi asiliki a ebisi leki na ye que okoko bebisa vina oboete oza si jeune mobali azate ndenge nini ote o ayebine te azaki na 2 copains expliquer wana. Donc complication quoi. Allez ayekolaksa garçon wana ayeo andimi na ezemi andimi mais azane pe na possibilité te. Alors mobali Siva azaka quand même na moi situation bien azana musala bien na moi ba faire na pas bien ba Siva siliki mingi alobi non via mwana ekuko beba boite en tout cas zemiana fo longwa siliki. Alors yaya alobi te leki azana mukie ko banda ko sese ba avortement lokola sali erreur
tokipi ye kaka totika ye kaka abota nga na obokola mwana ye a continuer la classe na ye mobali abi jamais mobali asilikaki mingi ye mobali ya asiliki mingi po mwana aza kwa mwana na bango atoka azo préciser eza mwana eza leki ya mwasi na ye mais eza lokola mwana na bango parce que bango babokoli ye banda aza mokie. Alors na kanda wana mobali asiliki alobi non so bongo mwana afala mwana ndako. Alors mwasi abondelaki ye te pardon alongwa na ndako te ate avanda bate azonge pa ba mama. Alors mwana bakei na ye yaya sifa bon so bona kene na yo bake balongoli ezemi wana tant balongoli ezemi nde ye mobali ayekokitsa kanda mwana azongi na ndaku mwana fandi na ndaku mwana azongeli ba classe na ye azongeli kotanga azongeli makambo nyonso tu a continuer akomi na deuxième graduat na ye ale ye yaya mobali ya yaya alobi ke ifo leki na ye akende bazwi na musala bango ba contrat mobo bazoti ba bourse ezobima bacha kumba mwana. Alors bacha kumba mwana na biloko ba bourse wana esali ke mwana a voyager akoti bamboka mwana tanga précision bamboka ezate parce que kopesa éclaircissement ya famille ya mutu nini nazolobela. Alors fona tanga ka vaguement quoi pour ne pas donner de détails sur la vie des autres un peu quoi. Alors bazui mwana kei azui boursa ke kotanga na mboka mwana kotaki mwana banda kendaki azotanga azoswana ya na ye mais après un certain temps akomi akutani na mbali moko boye azotanga lisusu te esali ke grand na ya siliki avec ba effort nyonso nazosala mpona batindi okende otanga yo komi kuna komi susu okutani na mobali okomi susu donc mwana na grand sœur bazoyoka na sute abandi kosilika mais comment tu ne respectes pas babisi otanga yo komi kuna okomi so libala. Alors ya na leki na bezo simba lisute contact tikala kaka na semeki na ye mobali ya grande sœur. Alors esika vandaki yana na sa kanda esali que basali ta pour de 6 mois ba so la sute na kanda zaki nango ke azo respecter makambu ya azo ko yebisa ete aleki alongwe wana ayeko yebisa ke akoti Europe ayeko tindela monka message ke akoti na Europe sikoyo akomi na poto. Alors yaya lobi bon soki yango nde nzela na ye tondima kaka problème ezate sikoyo loko koti Europe est-ce que classe yango okotanga te na otanga te azwi mosala abandi pesa ba explication yaya pe abi problème ezate sikoyo ye yaya mobali mpe azalaki na mwa possibilité bambula mpe leki ebele yaya lobi bon fo akende kotala ndeko na ye parce que mikolo eleki ebele amona ndeko na ye te so asali voyage olinga profita kita mpe na France amona petite sœur na ye petite sœur abi ok problème ezate yaya pa bongisi voyage a voyage na bana mibale bakende bakutana na ye leki esika azali tant bango bandi bongisa voyage ekomi pembeni babongisa voyage leki ake Grèce yaya lobi biso tosu babiye tobongami deja tozoya yo kokele su Grèce ndenge nini na osala tuna oya namona bino nake na konta mosala ba explication ebelebele. Alors yaya ayekokende na France tant yaya akomi na France leki aye na auti Grèce aye donc yaya aye asali 2 semaines na France parce que akendaki mpe France après France akende mboka mosusu bongo azonga Congo lokwa congé 1 mois yaya asali 2 semaines na France. Quand asali 2 semaines na France ye leki aye kaka tango etikali 3 jours yaya azonga nda aye akutani na bango vite fait quoi ya azomoneka mutu on dirait lingi contact mingi te on dirait elle est instable quoi. Alors yaya pa vandi mais ezate mais leki na nga linga na ye besiko za na mona vie na yo na mona ma comprendre kate. Alors yaya ke ake na mboko mususu alinga akende wana mais motema na ye bongi te motema na ye nazomona mwana oyo clair te nazomona mwana oyo comme s'il y a quelque chose à comprendre en côté yaya pas si voyage na ye mazaki déçu azongi tant azongi mwana pas azongi sur na France
allez yaya sengi na bande comme sous parce que bon na kaete o za contact na batute ali ko so na batute za vraiment contact na batute chaque fois soka tuni kaka sango na ye ote elinga na ko zana contact na batute soka tuni est-ce que mon attente bo on a linga na membre ba famille créer ka ba problème on a linga ba camarade te on a linga aza tout le temps kaka na monde na ye kaka nzoka nde mwana oyo abomba sekele zemi ya liboso wana nzoka oyo balongolaki na ndako kuna ntango azalaki na classe ezalaki ezelo ya semiki ndenge akenda poto wana bakendisaki bourse mbangu ezalaki mpe bourse yango mpe kaka te ezalaki nde mobali atindaki ye mpo azwaki zemi ya mibale toka nde ndenge mwana wana akenda na zemi abota mwana oyo abomba donc ti azokima ya na ye wana azokima ya na ye mpo aza na mwana oyo ya mobali ya na ye. Alors mobali atindelaka ye mbongo basololaka basalaka mpe na bango na ndenge mpe ya kobatama yaya mpe akei mpe kaka me ata obombi suka makambo mosusu ebimaka kaka kokamwa kaka ebimi mpe kaka likolo sikoyo yaya azongi motema yaya ebongi te yaya mpe afandi yaya amoni na leki na ye contact ezozala bien te yaya ekobenga na telefone mais qu'est-ce qui ne va pas avec toi sikoyo vi na yo eza ndenge nini oh naipse ki na jumbali mo boye o ngapena lingina ngate c'est comme si tu es tout le temps derrière ma vie akumka hein neti akata relation court quoi neti kanda neti ali ba question te ali ba problème te quand tu as c'est pas possible vraiment tout reço na kei ce qui na voyager na kokende ko umela tanga ebisi mobali non c'est une grande fille mais non il faut tika ça la vie na ye et de toutes les façons tu n'as pas besoin chaque fois quand tu voyages au Québec France wana tu peux aller na mboka mususu kende na Londres kende tu pas obligé grande sœur bana na ye baye na mboka na biso koto na États-Unis baye po batanga alors grande sœur souwe na ezaki ke leki na ye pe le quoi azui yango ezoyebana te soki azozala kote nini soki azosouffrir soki azabi ezoyebana te peut-être soki pa kolinga aya bouger aya ozala na États-Unis azala bien ala soza na souci ndeko na ye parce que eza lokwa mwana na ye mais mwana azo kima gauche droite alors grande sœur ayi kokutana na camarade na ye moko bazalaka na ekala ebisi camarade na leki na nga aza na France leki na ngango chaque fois so na tuni ye o abouger adresse o akendaki soki Espagne o akendaki soki azaka aboye est-ce que moyen zate vraiment mekana ko landelanga na mwana oyo alors yende kona grand camarade alobi ok problème zate na ko landela na tala leki no so azana via bien na me ko pesa quelques informations alors ya ebaki te ke camarade grande sœur na ya comment landela camarade grande sœur na comment landela ya chapi moi ba jeune kaka ba landela ke ba tala qu'est-ce qu'elle fait vineza ndengeni ba ko découvrir que azala mwana mbola maboko atambola na akoyebisa yaya namona kasi va namona kaleki na yo azandira azana mwana ndira bota mwana moko ya mwasi po atambola na mwana moko ya mwasi ndira azana mwana moko ya mwasi yalobi ya solo mwana moko ya mwasi ba âge nini apesi ba âge faisait peut-être mwana na koza msuba ba 5 ans 5 ans ok abi ndenge na moneli akoza ba 4 5 ans 6 ans donc akoza na ba âge wana quand yalobi ok bolukela nkabozulanga adresse botaka place na vanda kanga na linka na eska zakana mobali balandeli batel babite tout le monde dirait ça mobali te mais on dirait avant un appartement moko ba moni place na sto vanda ka ok grand sœur bina ko sale surprise grand sœur azui avion azo voyager tant grand sœur azo voyager mobali abengi mwana ayebisi ok ba yana yo azoya na France mande ya zozo masolo ba beteli ete akipe na ndako pa beteli mobali te kitama kambezo leka ba episinga kutaza na mwana kaza na boy ndio mutu ya zo beteli solo nde yona traître yona zozo li solo mbanga abengi mwasi abengi likangu na ikuna ebisi ke keba a comprendre déjà boy ba ebisi boy tala kutazo linga ya boy keba boy donc chaque fois grande sœur ayaka o ya kina mbango Espagne akinda ndeko tika mwana pa camarade na ye parce que lingite grande sœur na ya mwana wana kokani na mobali alors kobomba un jour pe vérité kobima kaka alors nzamba sali ke grande sœur a voyagé comme na France ye mwana mwasi o akende Espagne azate grande sœur abimeli brusque na ndako tanga kuna ndako fermé azate parce que azaki déjà averti ke grande sœur akoya grande sœur tuni azate
allez grand sœur alobi problème eza te turo na kofanda na zela allez akei ye mwana mwasi akoya o ndenge nini o te nazalaki na Espagne mais siko na Espagne okendaka wapi ozalaka wapi onga na ye kotala yo na ovandaka epa nao onga naza disponible te ngai epa na ngai na vana bakamarade na nga ngai olobaki te nga ntina alobi lelo nga na oyakaka epa nao ya lobi te aboyi ndeko na ya kota epa na ye nzoka nde azoboya bafoto azoboya donc na ndako ye avandaka eza eti ndako na ye libala ko eza eti ndako moko ye avandi na libala na ye na mobali oyo atanga ayaka mpe nde basaka bolingo na bango kwa alors ekoleka ekosala ke grande sœur na baede bandeko mosusu mpo coupe court aye kodécouvrir que mobali na ye abotana leki na ye esali epasi heureusement azalaki na poto yango kaka asali crise à tension makasi esali AVC akoti hôpital parce qu'elle pouvait pas elle n'en revenait pas c'était choc elekaki tellement makasi donc ayeba te nazonga na ndako navana na mobali oyo ndoki leki na ngai nde aza ndoki bana ebele toboti bambula ebele tofandi donc grande sœur aza kao donc ayebi te eloko na kokosala alors leki aye koeswala ndeko na ye yaya limbisa ngai en tout cas ata makambo ezalaki ameki koexplike grande sœur akoki te donc grande sœur akoti hôpital alors mobali ntango ayoki ke grande sœur akoti hôpital mobali ayebisi ye mwasi alimbisa ye mwasi azonga na minute oyo grande sœur avandi na ye na poto nano parce que asalaki AVC le temps qu'à se contrôler le temps que bameka koede ye yango kaka ntango atindeli ngai na bino abeta lisolo yango eza lisolo ya mawa tu omoni bandeko fo tozala vraiment na tosala keba na kati ya mokili oyo tozala bamama surtout fo tozala miso afungwama epuis bana beyebaka eloko moko eloko ozolona lelo obuka yango lobi ntango ozokende osala eloko ya bongo ozokisi motema ya ndeko na yo ozwi mpe mwana ozobokola eza neti inceste na kati ya famille eza bien te parce que futur na yo ba jeune fille faut faire attention même si mutu asali avance lui bali basala toujours avance na bana basi mais moi si faut la ferme moi si faut eba non faut sala oloba non ko accepter te parce que mbongo parce que azopesanga parce que bon non moni futur na yo ozana besoin côté kango te parce que eza na mbongo mo bazopesa yo poto eza lola te poto tu peux arriver ça na ndenge ebele Dieu peut faire grâce mutu na mtakoma okomi poto okomi États-Unis okomi côté nyonso tout mais le plus important eza okoma poto te le plus important eza kozala na bénédiction le plus important eza kozala na esika ya bien moni yaya wana aza na abokoli yo faire souffrir motema na ye na minute famille eza ya kokabwana famille eza ya kokabwana parce que bato nyonso baza kolela ozwi sikoyo situation wana donc yaya na yo akoti hôpital na hôpital kuna esika azali akoki mpe kokufa na crise cardiaque oyebi so bambula ezopusana ba crise cardiaque yango ekomaka mpe pembeni akoki mpe osala crise moko akufi vi mpe esili parce que yo bombi sekela bongo siko na minute yo na ye yo na mobali na yo oza na mwana omoni bandeko basi tozala mwa mayele ko surtout baleki na biso ya basi bozala mayele bana na biso bozala na fermeté botya nzambe liboso botika babiloko ya bongo eza situation moko boye esalamaka ebele makambo ebele masolo ya boye eza ebele na bavie mais peut-être eza na baoccasion ezopesamela te ya kobeta yango alors conseil kana kokoki koapporte ke bandeko na biso ya basi faites attention bana na biso po faire attention boza kitoko boza jeune bomeka botya nzambe na vie na bino botika mibali moko te ya kosa yo mutu moko te ya kokosa yo bozala ferme et ben voilà quoi yango kana ningai na partager na bino mais na minute oyo ndeko na biso ya mwasi aza na hôpital AVC asalaki alors moi azonga Kinshasa eza te azoyeba te soki azonga Kinshasa mpo avanda na mobali na age mpe ndenge sepusani azoyeba te donc eza na situation moko très compliquée ndenge nazwi message ndenge mpe na beti yango mpe
nzamba sunga yepe à s'en sortir situation wana et se décamper la famille bien que zelo mobwe et que moi kobosa nango eza lisusu hein et c'est ko zoki hein cicatrice wana et ba cicatrice monsieur elongwa ba monsieur elongwa atteint monsieur tikali à vie quoi. Et ben voilà, c'était un peu ça. Bon, dès qu'on a vu la précieuse, je voulais juste parler de ça. Bah, bisous na bino ma solo na bino botin de langa on kaka na message comme ça to bete ma solo en allez, des bonnes choses. Je vous embrasse. Allez. Bisous bisous. Bye bye.